Felix Antoine Tshisekedi akutanaki lobi moleki na Ben Zayed Al Nahyan, prince héritier ya Abu Dhabi na Emirats Arabes. Bakutanaki mpo na koluka bobongisami ya ekolo Congo démocratique. Prince Ben Zayed alobi akosunga mboka Congo na mosolo mpe mituka ya makasi ya basoda. Bakonzi ya Mongala basengi ete matanga ya mikolo 3 misalema mpo na kokanisa baye bakufaki na ebandeli ya poso na likama ya mai. Nzoto ya bato 55 ezwamaki, 60 babiki, kasi bamingi mpe bamonani te. Mobulu mosalemaki lobi moleki na Butembo nsima ya koyoka sango ya bokangi ya alanga nzembo Katembo Viniwa Delphin, oyo ayebani mingi na nkombo ya Delcanto Edengo. Asengelaki kobeta mondule na etando ya monene, kasi esalamaki te. Akosambisama lelo mokolo mwa yango. Laboratoire ya Amerika Merck esakoli kosenga ndingisa ya kosala mono ya kobundisa COVID-19. Kisi yango na nkombo Molnupiravir ekosunga mikolo baye bazali na bokono ya COVID.